eza église bongo bambisi omoni bazolia baninga na bango bambisi ezali basali ya nzambe na bana ya nzambe bafidèle bongo moni mukolo liziba oyo azali pasteur titulaire to mokambi titulaire oyo azokamba osana ye aza serviteur de Dieu azokamba aza titulaire osana ye eza aye atali azur ya kozwa ke nalobi nikoloba nini abi posa na bango eza nini aza na ta ya kolandela mondimi te okuta na kati etonga mosusu mimi azoyesanga bi pasteur abimaka na intercesseur bambisi bazolia baninga na bango bambisi nde signification nango alobi okokuta intercesseur abimaka na chantre protocole abimaka na moyembi okokuta intercesseur abimaka par exemple Nadia Kresongolo pasteur yemo aza capable o mana protocole na intercesseur mosala nzamba aza capable o mana frère na mutu moko songolo bambisi bazolia na bango bambisi pona ye tali yete ata mabenyo sezo salema wana ya te na ye l'essentiel akuta église plein akuti batu bazana bango instrument ezobeta na bango mais o etikali etali yete à côté ya repentance ndenge nini ye moko aza na kati ya vie ya mabe wana yango komona na kati etonga nzamba lobi mimi okomona batu musu nzamba ko banda ko révéler bango omona aloti mosala nzambe mabe aloti mabe moko na église tango akoya ko yebisa mosala nzambe ole mosala nzamba loba merci na yoki to luka mabondeli na ndoto oyo nzambe pe alakisa ngai to aboyi lera koleka liboso la chair abandi ko bwakela mutu yaki ko pesa ye message ba jeton mais or le musu mutu wana le tellement makambo mabe zo salema nzamba ke ko se révéler na ye ke loba boye tala ndoto boye boye bisa pasteur enfin ke bazonga na nzela omona mosali ya nzambe aboyi yango faites attention soko moni yo za serviteur oboya ka ba message. Faites attention. La Bible dit tout un message, tout un prophétie, mais tu examiner yango. Mutako iko lota. Le usu nzambe tamboli ezali mabe, nzambe atali si mutu wana. Mais omona mosala nzambe abandi kote ya ekomi ya ba jeton na kati na chair. Mutafandi ti atali alobi mutu azolobelanga alongo église oh makila ya mutu wana soki apengwi. Ekozala likolo na yo. Biso basala nzambe tokozala juger makasi. La Bible dit jugement ekobanda na temple. Cela veut dire ekobanda na ba serviteur et kobanda na ba servante lelo bato ebele balongwa etonga na nzambe parce que mona ki eloko moko ya mabe aya lobelango na basala nzambe tellement bazana kati ya vie wana bapameli ekomi ba jeton alongwe oh bien aimé yo muto sala makambo wana yo kanga izonga na nzela oza exemple ya etat ya bambisi oyo bazolia baninga na bango bambisi oh tote ya repentance tolandela bandimi oh nzambe akofuta biso tokolata couronne toyeko bima koneta wana tokomi ne temps ya bambisi mususu tango tokomi toyeko mona nzela moko esali na sima bambisi akoki obima ke na ye azongi na ye mbisi akoki obaluka ake na ye azongi na ye kati elingi eloba nini namoni mokolo eta bambisi aye atali ake na ye ngaloba ye azwi eloko te me atali alobi eta oyo eza lolenge na yebisi yo eza église bongo bambisi omoni oyo abimi oyo akoti musu bake kokufela na bango na nzela bakei bake abimaki telema abimaki akufeli kuna bamususu bapoli kote kuna ya atali kaka kei ole alongola mai mpe ezalaki na kati mai asali te ole abongisango aboyi kobongisango nalobi elingi koloba nini alobi eza etan oyo eza église bongo bambisi oyo eza bapatela nzambe bongo mokolo etan oyo eza bakambi oyo bazokamba na kati église alobi omoni bambisi oyo mbisi akokende na ye aki akufi na ye kuna to azongi na ye mai eza sali te ole mokolo etan longola mai wana tia mai ya propre etali ye te posa na ye eza aye l'église azwi dime na ye azwi bafoi na ye amoni bato baye aza na ta kote ya vérité te lokola ayebi ke mama eteli moto asutenaka église soki na teima te awa akolonga église abandi kopakola bato mafuta ayebi ke oyo lokola aza na vie ya deuxième bureau na condamné yo te moto oza na vie ya deuxième bureau mais nazoloba na yo la Bible dit vous connaîtrez
La vérité et la vérité vous affranchira. La Bible est ici. Si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libre. En tout cas, vous n'avez pas condamné. Mais ce qui l'État, vous avez moi aussi ami balete. Bongo Yesu oyo azali na lola. Alors bi moya te ya mate ya wana ezate. Ce qui po yaki na nzambe, ozalaki déjà na vie wana. Bonde la nzamba ebi ndenge ya orienté yo. Okutaki déjà okutaki na makambo na tango ozalaki na monde. Ngape sœur mimi na lekaki na makambo ebele. Mais la Bible dit il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Tabu yo ye nzamba orienté ebi ndenge nini? Bokoko kene ko kabona, ayebi ndenge na komema yo, yaza motambisi na yo. Mais faites attention. Nzambo zo mona yete, yazo mona yo kolela moninga ekoganga. Et pour ganga bien aimé, na yé vraiment ko condamné yote. Na place ba te ya repentance, ba tu ba bongo la mité, ma biso na te yo, ma main te la soutenir ka minga ko longwa. So na lobby vérité oyo, papa oyo azaka partenaire a ko longwa. Aso na lobby boy, oyo kotika musala protocole, ba sala nzambe ba komi ko pakola ba tu mafuta. Na place ba te ya repentance, c'est ça ma ya salité. Oyo za na kati ya bambisi wana. Yango moni na Apocalypse, na Apocalypse 12 so ina bo sanité. La Bible dit la femme et les dragons, la femme et les serpents. Les serpents, les dragons, c'est les diables. La Bible dit, moi si on a qui na désert. Désert est ani. Et si kaliloba o ezate. Crise spirituelle autoza la molelo. Oyo batu balingi ba pakola bango mafuta. Batu balingi ba pakola bango mafuta na prière. Oyo penaza nzambe okende liboso. Na mona tatoli makambu na yo pepele. Oyebite mbongo azo ya kosema azo zango na voani. Oh bien-aimé. Oh basali na nzambe. Tozonga na kobanga nzambe. Tozonga na bapelo nzambe abenga kibiso. Oh, eleke la kinga ton frère wana zoloba. Alobita la mimi. Alobita la maya salité. Moi si on a qui na désert. Désert c'est sika oyo lobezate. Et sika o matite, et sika o ya kokamuka. Na temps otoza na crise ya parole. Mais la Bible dit nyoka wana serpent wana alanda ki moi si on a tina désert. Aboua kela qui est maya salité. Maya salité ça ba faux enseignement. Bien aimé, qu'est-ce qu'on attend aux alliés? Bah force enseignement est aibélé. À boire qu'il a qui est maille salité. Oh le frère on a la kisinga habite la maille étant on est à salité. Maille salité ça bah force enseignement. Au moment les sika mususu, bah l'obi Jésus Christ à zanzambete. Au moment les sika musu bah boy Jésus. Les a bah force enseignement. Les sika musu bah changer parole de Dieu. Au lieu muto te ya repentance. A comme il a bah maté ya na ya yemoko na lolenge na ye. Na temps aux alliés sont salima. Bah force enseignement. La Bible dit, tant que nyoka wana serpent, a tindeli moi si on a maille à sanité, la Bible dit moi si on a qui secourir, na 2 heures il y a aigle. Dans la signification, les 2 heures il y a aigle. Les 2 heures il y a aigle. Oh, il y a un qui n'est a meminga, na simbi ma papumi balé. Bien aimé, moi si je vis la gloire de Dieu. Ce qui est là, mon anga na zo demeurer na état on a zanango. Batu balobananga maman mimi okufa pauvre. Batu balobananga maman mimi. Otaka l'évangile na yo oyo. Makambo e comme mikolo e comme foko beta bisakoli moko boyo. Abi maman mimi parce que mo sala nzambe. Azo lobalanga bi maman mimi ngana zana grâce oyo zanango. Na oya pena na témoigner na suka la mo na beti bisakoli dimbo yo nzamba lobi pesanga. Na ebise na bi na mo sala mote papa. Pour le moment na otambo na makolo mais un jour nzambe opesanga motuka na mulolenge oya sepeli pe na tango oya sepeli na boya kiso ina zaki batoyo na bandeko banga nzambe te melelo na yebite vio na zana mona bangaka yokolobo yoka kiseur mimi menga jugement na mekozala ndenge ni la Bible dit jugement obanda na temple bongo nga Yesu azwaki nga lobi loba na peuple na ngai. Oh bien aimé, faites attention. Faites attention, moi ça sera qui secourir. Na 2 heures il y a aigle, l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Les 2 heures il y a aigle. Les 2 heures ma papa mi balé aigle. Les Ancien Testament et le Nouveau Testament. Pour le bâtir que ngana sait la Nouveau Testament na boya c'est non. Les agneaux sont la parole de Dieu. Moi ça vous allez secourir. Moi si on a za église, ou les ali ngai na yo. Donc on allez secourir na temps oyo crise spirituelle les ali quand on a la parole de Dieu. Yangona oyo les na kati ya Bible. Ko sale la moté bien aimé. Oh ezali banda ya Bible ko simba pe ya moté. Oh ko bimate na bajisma na yo. Oh ezana kati ya Bible te ko sale la te. Sale la o ezana kati ya Bible. Alors eleke la kingai. To eko koma ne temps mususu ya bambisi. To eko kuta mai kitoko. To kuti
mukolo liziba azobongisa ngo azolandela alobi eza etonga na nzambe. Oh basali ya nzambe bazwaka susu ta ya kolandela bandimi te, bazwaka ta wana te. Vrai berger alandelaka bampate na ye. Ntango bakotaka bampate tozobenga bampate balia bampate nyonso bazala nde mote mosusu batie biloko akende kote mosusu kota waya azokende kote mosusu okozala tozala na motema monene ya kozongisa bango ya kozala na bampate ya kolandela bango. Mais malheureusement lelo ekoma soki moto aza na mbongo te nani akolandela ye, soki moto aza na makoki te nani akolandela ye. Eglise ekomi esika ya kotutisa bato oleke bato baya babongola mitema yango wana diable ekala bande kokanga bato baya eglise. Bato bande okende eglise mais si quoi tiki bato bakende eglise babongoli na bango makolo parce que makolo ezokende eglise mais mitema bato babongoli te. Or Jésus Christ de Nazareth aza na posa ya motema na yo nde bongwana. Yesu alobi motema telemi na porte nazobeta kota okota Yesu na kati ya motema na yo na kobongwana na ko changer vie na yo koma kobanga nzambe. Tango comme kobanga nzambe okoti Yesu na kati na yo oyambi lokola Seigneur Sauveur obandi kotambola na kobanga ye. Mais lelo bato babongoli na bango makolo eza lolenge balobi Esaïe balobi te biso toye pesa biso kaka kombo. Toza na besoin ya kombo na yo mais elamba tokolata te. Kombo ya Yesu nde bato balati, kombo ya Yesu nde tolati kasi bilamba ya Jésus oyo eza ba caractère na ye. Tango bazobenga biso ba chrétien towuti na Christ bizaleli na biso eza lolenge nini bato ebele balati na bango ka bilamba elamba lati eza nango mosala nzambe serviteur fidèle mwana nzambe mais bizaleli azwile kaka kombo ya mosala ya nzambe elamba aboyi na ye kolata pesa biso kaka kombo ndenge balobi Esaïe mais bilamba tokolata te. Yona lobaka soki olingo yeba mo Kristo ezaka na exemple mibale vanda na ye pembeni pusanaka pembeni na ye tosalisa fete nde okoyeba mo Kristo. Alors bien aimé to ekobima na frère tant tobandi kokende na frère eloko elekelaki ngai namoni mwana mwasi moko azobaluka makasi nabi mwana mwasi azobaluka mpona nini frère abi oyebi te mpona nini mwana mwasi azobaluka nga nabi azobaluka mpona nini abi mwana mwasi azobaluka eza église peuple de Dieu ozobaluka mpona nini ozobaluka mpona nini. La repentance ne passeport ya lola esika bazotalisa boye mutu akei mbangu esika bazotongola boye mutu akei mbangu esika bazosala boye mutu akei mbangu. Mais bien aimé tika na yebisa yo eza na kombo moko te oyo eleki bakombo nyonso ezaka kombo ya Jésus na se ya mabele na mabele na likolo kaka au nom de Jésus Christ na kombo na Yesu esprit moko te etelemaka. Lokola na mona ki nde tokendaki na Angola na toke mission na Angola na papa tokomi na kati etonga moko na kuti basimbi banzete babi lelo tozobeta bandoki ndoki nyonso abundisa ale banda kobeta bandimi bazobeta ngana temi na lobi la Bible dit mon peuple périt par faute de connaissance. Ndoki ayamenise azali ndoki asimbaka koni ndoki asimbaka libaya. La Bible dit kaka na kombo ya Yesu neto kolonga tango lobi sort au nom de Jésus démon otelemate akobima yango na soki omoni eloko moko ezo résister etamboli na yo eza ndenge nini mutu azobanga nzambe aza na tako simba fimbu te abeta ndoki soki a sentir manifestation esprit amabe to akoteli to na bitumba akosala au nom de Jésus bima yo molimo mabe et puis akobima bana nzambe toyebi valeur na biso te oyebi na monde abata molili basekaka biso bayebi biso toyebi te obiso tozali tozana pouvoir Jésus Christ apesa biso eleki ba pouvoir nyonso. Oh bien-aimé ozokende wapi esiko bazote ya repentance esiko yokozala bien-aimé ate siko za bazote ya repentance te menga na te yo lelo repends-toi bien-aimé ngai na bando kanisa tosala 10 ans te Yesu akoya to yaki kokoma place moko na frère et loko elekela kingai. Bien aimé, moi j'ai vu la gloire de Dieu. Na mona loboko ya pamba ezokoma na mir. Loboko wana ekomaki sida. Na tuni frère na bi sida eza na mboka na bino. Alobi pona nino tuni nga question wana. Na bi frère sida eza na mboka na bino. Alobi yebisa bana nzambe. Sida ezali punition ya nzambe te.
ndenge bato bazolo balelo malade ya sida eza punition nzambe alobi mimi yebisa peuple de Dieu nzambe azalaka na projet ya malheur te pona bana na ye aza na projet ya paix pe ya bonheur soki moto azobanga nzambe akozwa na ye sida te ni ya molili parce que ya molili pe bapesaka bato bandoki bato ya molili bakotya mutu malade ya sida ya molili alobi soki mutu azobanga nzambe akozwa malade ya sida te ya molili ni akozwa yango boye non akozwa yango te mais soki mutu azobanga nzambe te le salaire du péché c'est la mort. Le salaire du péché, c'est la mort. Si dans les punitions à Nzambe te, Nzambe kutu ateli yo banzela mibale, abi nzela ya mabe, na nzela ya malamu. Mais Nzambe ko conseiller yo alobi, na sepeli yo pour nzela ya malamu. Alobi na mukanda na Jérémie, na zalaka na projet ya paix, paix ya bonheur pour na bana na ngai. Azalaka na projet ya malheur te. Na moni lo boko ya pambe zokoma, na bétoile. Oh, Jésus existe, bien-aimé. Na lo ba témoignage on assurance nyonso. Na lo ba ngona confirmation parce que moi Mimi, je vis la gloire de Dieu. Na isaka bana na ngai. Na lobi na bango bokeba. Moi je vis la gloire de Dieu. Ya on azalem sous ce qui problème et komelinga. Na rusengaka Saint-Esprit simba motema na ngai. Na diable a dicté ngaité. Na agir katikati na nzela na yo parce que message yo mutu boso kozala juger kozala ngai. Yo koloba na yoka ki sœur Mimi. Bongo ngai. Yango na isaka nzambe pe na senga kana bino bo soutenir nga nazaka na makolo ya Yesu. Naza mutu naza na ba défaut naza na berreur na lobi te naza parfaite mais naza pe na berreur naza mutu na ba défaut mais na sala ka fort na la na Jésus Christ. Après ebisinga lobi Mimi tala train. Oh bien-aimé, na moni train zo kende. Batu bazo kita. Batu bazo kita. Abi Mimi, mokili na bino eza lokola train. Na lobi na ndenge nini. Et loko siko ya comment ki ko expliquer nga atuni nga question. Alobi Mimi, tunanga question moko. Kanisa ah non, j'ai vu la gloire de Dieu. Frère simple, na bisi naza nga na question te. Ah na résolu ce que eh frère, Yesu oya mukolonie. Abi Mimi, oya ya Yesu ekomi pembe. Abi na ndenge nini koya Yesu ekomi pembe. Abi nyonso Yesu alobaki esi ekokisami. Abi tala, na tala boye, na moni alobi na nga Mimi, moni très bien, na moni très okende. Batu bazokita. Alobi na nga Mimi, na calendrier, na alobi na nga Mimi na mokili na bino boza na butu. Na bando seka. Na bi frère, en tout cas, na regretté, na mokili na soto za biso na butu te. Na biso na bitoza na biso na butu te na bandisiko koseka na bipoza la kalamboka na biso te ya mwana oyebite biso za biso na butu te tozaka na moi tozaka pe na butu abi Mimi na calendrier ya Nzambe boza na butu lokola boza na butu yango moni abomination makambo mabe ezosalema na mokili na butu mutu akolatela mba ya salite oyeba yango te na butu mutu akoki kolatela mba eza na trou eza na lidusu nde tobengaka na lingala mutu akoyeba yango te mais ntongo nde elakisaka identité ya mutu bongo ntongo c'est l'étoile brillante du matin tongo nde la kisaka identité ya mutu ke sapato mutu alati eza salite elamba mutu alati eza salite alobi Mimi lokola boza na butu yango moni mwana mwasi akangi suki mwana mobali pe akangi suki po boza na butu lokola boza na butu mwana mwasi alati eloko litoi mobali pe alati eloko litoi po boza na butu lokola boza na butu oh bien aimé lokola toza na butu tala lelo ba pagano bazotika poitrine libanda bana Nzambe pe balati baye na moti l'église lokola toza na butu tala okomona ba frère balati pantalon bakitis na se sous-vêtement ezomona na bolimbisanga na terme bana ya Nzambe pe balati yango baye na ngone église mais à bientôt l'étoile brillante du matin le soleil de la justice à côté les c'est la fin de toutes choses alobi Mimi tala train na moni très kangi abi mokili na bino eza lokola train ezokende batu na kati batu bazokende train ezokende oya kiti na gare na reo ya sepela ki akiti liwe komeli ya kei mais train zo continuer mokile zo continuer oya kiti na gare elandi liwe komeli ya kei mais train zo continuer ekene ko kanga na gare centrale place train kangaka tango ekangi mutu nyonso akokita mais na destination na ye
mutu na mutu akokita na destination na ye même oliwe komeli bango bakiti na gare abi mimi obakiti wana liwe komeli yake trezo continuer nenge pake azokele kaka na destination na ye. Oh bien aimé bongo na bandi kotala les frères alasinga bitala batu oh batu bazoya oyo bakati mitema na bango bakufi bazoya butu mususu azoya akomi pembe bayambi alléluia zana. Oh soki muto ayebe sika kenda kaso azobanga nzambe bien aimé to banga nzambe to lata couronne muto lati lamba ya pembe zo prier. Oh alléluia Jésus est vivant et la maison prier ma miso e komanga na place wana yaona baka Yesu salanga ngolu na bima libanda na yote alléluia zana bayambi e bazoke na ye na lobi muto azokende bwendenge ni pona ni na prier boye alobi muto abanga kinzambe baza basali ya nzambe bana na nzambe babanga kinzambe na sena moi bazokende elekeli ngai azokende bazoyembozana muto akena gloire yango omona muto alingia kata motema abina moni batu ba ekozwanga mwana nzambe to mosala nzambe akufa na kimia ezatiki na moni boye bazobangisa ngate ba ekozwa na kimia ye moko esikaza ayebi ki azokende. Oh tala gloire azokena ngo ngana telemina zotala nabi ezalaka nde boye abi babanga kinzambe na sena moi azokende bilambe zongenga. Oh santage la nyo azala ki santage la mona raisonner na lobi oh nde balobaka la nyo santage alobi tala ndenga azokende. Oh tozana ba défaut tozana ba erreur mais to senga nzambe asunga biso mukolo wana kwa sœur tango nyoso zolo bon nom de Jésus na bengani molimo mabe bongo mukolo wana Yesu aye enlèvement batu bakei otika li diable wana récupérer yo ekozala ndenge nini mukolo ango. Oh na ekomona batu musu bazoya leo bazokende bazolela mutawande koyiba na biloko ekangami na nzoto. Oh Yesu ozomona te yazomona yo soki muto ayebaka nzela azokende mutu bakolela ye honneur bato minene baye bapesi ye bonheur baserke ya cher esika mutu aki azolela o eza place na ngai te mutu azolela bato musu bazolela soki mutu aye ase transformer te biloko ayibaki so azaye moyibi ekangami ye soki azalaki mutu alokuta munoko ekomi molai soki azalaki mutu abandaki koyiba biloko ekangami ye soki azalaki mutu abandaki kosala bavortement bana oyo abandaki kobimisa baye kozela ye acondition na makambo nyonso oyambola soki oyamboli ozo ekatela esili mais bien aimé soki olobi ke lokuta si omimi azoloba lokuta to mama mimi azoloba lokuta makambo nazo eso komona yango okomona yango bien aimé ezalaki facilité nalobaka ndenge na yaki na l'église nayaka te mpo na sambela nasi bolandaki nga na yaki po balongolanga ka esprit de mort bongo nazongela vie na nga mais na vie nga nazalaki nango soki Yesu atalisaka nga makambo yo te mbe naza pe o naza lelo te mbe nakufa na esaki bino tala sirène ndenge abimaki na nzoto na nga na basérémonie oyo basalaki nga napesa Yesu nini na oyo asala mpo na vie na ngai yango nayebisaka ye nalobi Seigneur donne-moi seulement la force ya kotravailler na musala na yo donne-moi la force parce que nazali mutu akende oyemba na baconcert ya musique ya mokili oyo tobengaka musique mondaine tobaka ya mokili mpo lingala eza pauvre na ndenge kokende koyemba kuna koganga nazwaki eloko te tikanga na témoigner monene ya Yesu oyo apesi nga valeur oyo abalisi ngai oyo asali nga mutu nani ayebaki ke ngai se omimi ngai mimi na oloba makambo ya nzambe ma ebimaka nga na misu je vis la gloire de Dieu. Yesu a transformé vie na ngai na tamboli bamboka ko témoigner message oyo Yesu apesi nga papa na bota mina liboto eza divisé na bota mina libota oyo ezangi amour mais Yesu apesi nga bana nzambe Yesu apesi nga iba yaya apesi nga iba mama Yesu apesi nga iba papa Yesu apesi nga famille apesi nga valeur tala nga ba ndeko tala ndumbo oyo aleki lelo na koma mosali na nzambe eza trop tard te bien aimé pesa vina yona Yesu yo mutozola na ngai loba lokola ngai loba Yesu na yambi yo mutoza na vie mabe yo muto abandona ki Yesu okoki ko renouveler alliance na yo na nzambe okoki ko renouveler vie de prière na yo okoki ko renouveler bien aimé eza trop tard te boka mo te so moninga na mai na miso parce que munene ya nzambe bolamu ya nzambe eleka mingi na vie na ngai mama na nga kufi azongi te mais nga se omimi ntango na zongi eza pona yebisa yo message oyo ainsi dit l'Éternel oyo na bosa na kamote bolandanga na ba cassette na ba DVD na bino batu bololanda ngai nzambe asali ngai mutu aza capable ya kosala yo mutu
ata balobi okobala te nga famille nga basi babalaka te me Yesu abalisi ngai nzamba za capable ya kopesa yo musala ya ko transformer vie na yo yo muto so koti na vie ya mabe bima bien aimé bima résultat na ngweza la kaka la mort le salaire du péché to liboma à quoi sert au gagner nyonso Nathalie Kadhafi Nathalie liwa ya Kadhafi na fandi na lobi tout est vanité à quoi sert ya ko gagner nyonso na sena moy au perdre royaume des cieux oh ceux qui nazo lo baboye na yebi nzambe wana oyo na tambola na ye mokile lo bakinga mimi na obala te lelo na bali bazalo bala mama na ndumba no yo aleki bazalo bala nga neo nani okipe yo na munoko na impoli lelo Yesu abengi nga na loba maloba na ye oh bien aimé yamba Yesu yo mutozo yo kangai yamba Yesu loba na nga elongo loba Yesu na ye pa na yo na pesi vi na nga na maboko na yo na yambi yo lokola Seigneur et Sauveur na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi répétez nzela moko na ngai okota na royaume na ye ye wana azobeta c'est ça témoignage oyo Yesu azobeta na porte na yo na motema na yo kotisa ye na tali batu nde bazokende batu bangengi oh na Carrefour esprit ya mutu ekendaka bakosa yo te soki mutu akufi oh lakisa oh loba boye oh c'est cercle ezokende aboyi bakunda ye non ye mutu alali na malili a réagir te ako réagir nde na kokunda oh liloba suke eza na nzambe tikana yebisa yo mokile koyi koloba na yo nyonso yango te Yesu alobi yo mutu olembi esiko bino kosambela susu te na tuti samaki telema ndeko na ngai yo mutu olobi te nzambe azopambola nga te telema alobi boya alobi il est un temps pour toutes choses eza na ta koseka eza na ta kobuka tango akolela lelesi eleki ekomi tango ya kokumisa mokonzi oyo azali nzambe ya lola telema elongola ta kondima yo mutu oza na promesse nzambe beta tolo naza mwasi to mobali nelaka akosala na mona te moyenge beni David alobi anyoko amazala manje ni bana na ye Yesu abongwani te il est le même hier aujourd'hui éternel.